okolela mona bino banso baelezwi libaku ya kolanda émission oyo tosola mboka esika mpena tokikolaka na bosolo maimanso makolekana na awa na mboka na biso boyebi ete poso oyo mpenza makambo ebele yango elekani bato mingi bakokomela ngai mpona koyeba eloko nini ekolekana kuna na sena eloko nini ekolekana na mboka kuna na UDPS eloko nini ekosala mpona nini bokono oyo ya coronavirus tokopusanaka mokolo na mokolo tokomona kaka bato bakobakisa maka bokono ekoyaka kaka monene tala ntina biso mpena toye na butu ya lelo mpona kobeta masolo manso ematali mboka na biso bokoto pamba te esika mpena tolobaka bosolo elinde kaka na émission oyo mikolo moleki bandeko mingi baselaki na kokomela biso mpona kotalisa biso ete bozalaki mpenza na posa ya moto moko po azali moko ya bato oyo na mboka na biso balobaka mpenza bosolo place ya bosolo ezali tala ntina biso awa na ekipe mobimba ya émission oyo tosonga mboka tosepelaki te mpenza totikala kaka kuna lelo mpenza totamboli mpona koya ntina esika oyo mpona komona fumu kusu azali mpenza moko ya bato oyo nakoki lisusu te kotalisa na kwasa na bino bayibooko na biso pamba ete boyebi deja ye mai ya koyeba mpenza eli mingi te azali deja awa na biso mbote na yo mbote mingi ndenge mopanzi sango elongo na bayebanso bana kolanda biso na ngonga oyo mokusu nga mpenza nasepelaka koloba na kwasa nasepelaka mpenza kobomba te na koyawa te mpona zonga naloba te namonaki boye ezali yembala na ngai yambo ya kokota mpenza na kati esika oyo kasi nga namoni bandeko bakoloba na ngai yolongola mapapa esala boya namoni bato nyonso bakotambola awa bazali na mapapa te nakomona awa tozali na bokono ya coronavirus namoni bandeko baza na bakashi nde te namoni ata moto moko te motuna mpena na akotuna yo elingi koloba nini matondo mingi soki oza kokota na kati esika mashine ya fufu ezali eza kopanza putulu ya fufu akoyebisa o mizipa po putulu wana ekanga yo soki omizipi te putulu ekokanga yo lolenge wana soki oza mpe kokota esika bopeto ezali moto ya bopeto mpo nezwa yo esengeli olongola ya yo sapatu po ete bopeto wana ezwa yo nzoto mobili elingi koloba esika oyo oza kotambola eza esika ya bopeto ya bodongo lobatoli ya bosantu soki todefi ya bopaya eza biesaka esika oyo eza na nguya ya tekato ya likolasa soki okuti bandeko bamizipi na bango zolo te mpona mai batali ndakisa corona toloba moto aza na kota ndako batindi ye mpe azipa zolo na monoko to baloba yo bakomema na balabala nakomona bato bamesure mpe eza respecte te nga nakotoneske fumu ya koboya nde kaka bokono yango toyelikanisi ye nini te fumu alobi boye yambo nano corona eza punition etumbu bapesi mindele siko biso bayindo nde tofundi mindele biso bayindo nde tozosamba na bamindele mindele banyokolaka biso nzambe sikoyo ayebisaki bamindele na 2017 baya kosenga bayindo bolimbisi toyokana biso na bango bafuta mabe nyonso basala biso soki bakosala yango te bakobeta bango wana tozalaka na 2017 sikoyo tokomi na 2020 babandi kobeta mindele ndenge nini fimbo ya mindele biso tolelela yango tomoni eza na makambo mingi eza koleka na kati na mokili eza pasi mbala mosusu po maye ezolobama na mboka na biso mpe ezosalema kaka na nko bomitie bacontemporain na nko bozoboya kondima mpe kotosa ngo na nko me boyebi teke konyokola bato makasi lobi na nsima kozanga koyoka oyo tata mokeli aloba mindele bio baza kowa na bandi mutu obotango ti okomi na niveau eza nango oyoka nanu te ete na France na mokolo moko
bakufaki 500 to mpe koto yoko kasi lelo États-Unis d'Amérique grande puissance akomi na ba 60 quelques mille morts na sanza moko na ndambo. Italie na sanza mibale plus de 30 000 morts. esolobela bino eloko te botala na poto ndenge baza kokufa France, Italie, Belgique, partout. Belgique oyo akokota 80 fois na Congo asi akomi à peu près na 6 000 morts na sanza mibale. Wana nyonso mindele na mindele mipayindo nano baza na Belgique bakufi boni. Soki lelo corona eyaki koravage Europe toloba bango ke eza maladi ya bato nyonso na mindele na bayindo tozwa naluka kuna na poto soki azoboma na 50% mindele 50% bayindo awa na Afrique kaka na bandeko na biso baza na poto botanga matanga boneni ndenge ezala na nombre nyonso ebima na leza kuna tozwa sikoyo awa Congo ti lelo na nakokisi 50 te na sanza mibale. Afrique na nakokisi 1000 te na sanza mibale na corona. Mais bosala total ya Europe mobimba. Combien? Ndenge nini soki mondele azolenga na corona oyo epai na yo eza nango soki 20 soki 30 pe imaginaire parce que biso tolobaka eza imaginaire mpona ntina lelo corona soki balobi na poto bamelela yango chloroquine biso epai na biso moto moko abungi te ete chloroquine ezali kisi mpona malaria eza kisi ya boloko. Alors soki eza bon malaria azoboma biso au moins 200 à 250 to 300 par jour na Kinshasa kaka tozwa Congo tozwa Afrique ekozala somo. Donc malaria aza somo na koboma na Afrique ke corona. Mais soki na poto balobi ke tobeli corona bopesa biso chloroquine na tuni yo mama na ngai soki yo awa osali fièvre bapesi yo Doliprane mpona température bapesi yo chloroquine mpona ebundisa malaria. Siko oke mobembo na poto na eleko ya corona osali fièvre bazwi lisusu Doliprane wana bapesi yo bazwi lisusu chloroquine bapesi yo na yo moko na motu okoloba ozobela corona obi okolobake obeli malaria oyo obelaki na Afrika okoloba malaria parce que kisi oyo bapesi yo na Congo etraite yo malaria lokolo okomi na poto bapesi yo kisi oyo ebikisaki yo na Congo eliki kolobaki maladi obelaki na Congo yango moto oke kobela mpe na poto. Siko ndenge nini soki kisi oyo bazopesa na poto eza kisi ya malaria bango babengi yango kuna corona bino mpe bobengi yango corona awa nzoka bino sikoyo eleki bososola te yango penza corona awa banya musu bakolobaka ezali penza lolenge ya makasi ya malaria. Corona eza malaria awa biso sikoyo lokwa tomilelaka babilolo bangadiadia bamikungu babandimbi do banzoto na biso ese ekota na babololo na bakongo bololo tomelaka nyonso wana do toza deja anti do toresistaka nanu na malaria wana siko ntango eke kokuta kuna bato ya bashokola bamiliki bakofti baza na bololo te na nzoto balera baje bango kozalaki punition prévu mpona bango. Alors punition monele punition prévu mpona bango mpenza me kumutu okomona mpe lisusu awa mpe ata awa na mboka na biso ekoboma ata ekoboma mpenza lolenge bango ekosala na mboka na bango te me biso mpe aye koboma bato moko na moko mpe bakokufa na maladi oyo yo ozali mpenza na liso mosusu oyo omonelaka makambo yo okopose nini mpona mpenza tosilisa bokono oyo awa na mboka na biso. eloko esengeli toyeba yango malaria nanu na typhoïde enyokolaka biso ebomaka biso plus de 200 par jour osalite eleki na biso. lelo mindele lokola baza na bopeto na bango
bacondition ya hygiène epai na bango eza garanti babongisaka nyonso yango bamoni kaka ete basukola na bango kaka maboko mais biso awa bacondition nano hygiénique salubrité epai na biso bolobela ngo nano po boyawa soki boyelaki nzela selema nayebi te me na wenza selema okosomba mbisi to nyama na wenza selema etonda banzinzi tamaka babetekisa wana liboso bosoto tolongola bosoto na bomoi na biso tobandi kolobela yango banda kala po toréduire taux ya bamaladi parce que microbe etambolaka na mopepe e oyo ebotaka microbe eza salité bosoto mondele amoni nano kisi ya corona wana te azobunda kuna kisi mpe eza te mais mpe nazoyoka motu nokoboyo ndeko na biso ya Madagascar kisi azwi eza ya malaria soki bandeko balobi awawa moto akufi na corona natuni bango appareil nini oyo basaleli détection mpona kodétecte ke oyo akufi na malaria parce que soki mpona grippe to fièvre toloba soki mpona rine miyoyo soki mpona kosukosu yango wana tobelaka na malaria basigne oyo akompanyaka malaria yango alors natuni motuna kaka thermomètre à distance oyo bazotia na litoi wana soki batia yango na motu azobela malaria apelisaka mpule ya ble bongo soki bateste ye mpona ebola apelisi ya vert soki batie ye mpona corona apelisi ya rouge yango nde ezolakisa ete sikoyo lokola azopelisa rouge nde eza corona ou bien ye température na ye nyonso kaka kolakisa te moto asi alongwe na 36 degré akomi asi abandi fièvre ye aindike kaka fièvre nde bango lebaka fièvre eza mais nde ebona mpe baseleki ya bongo soki batie yo bakoza na fièvre lobi fièvre ebola sikoyo ekomi fièvre corona ale lobi fièvre ekokoma nini soki mindele kono babimisi kombo moko ale bino mpe bozwi soki balobi fièvre ouraga bino mpe fièvre ouraga toza lisusu te na ntango oyo tozalaka colonie ke Belgique akoti na guerre mondiale colonie na ye mpe ekoti na guerre mondiale ke Europe ekoti na guerre mondiale bakolonie nde na Afrique mpe ekoti na guerre mondiale te il faut badirigeant na biso mais justement mabe yango wana est ce que biso toza bato te toza na bacapacité te oyebi elekelaka biso mbala mosusu totangi na kelasi na baniveau nyonso oyo ya bapaya soki olingi osala likambo yango malamu ifo bima libanda ya buku wana mpona bandi bato nyonso batangi bakelasi baza na batiki kasi nga na koloba oyo nyonso basalelaka ezali mingi ntango pembeni nde asali mosala ya malamu kasi soki alobi kaka tala na buku wana eza na makambo mosusu eza prévu te na babuku wana basali na bango bacapacité na bango na bandi bajuge soki baite koseconcerte mbala mosusu mpona bakata likambo moko songolo balobi mobeko elobi boye kasi bozomona te awa eza boye oyo bazoloba wana te ozomona te ozomona wana sikoyo mayele na bango nde ezosala eza susu lokasa wana te omoni mbala mosusu motuna otuni ngai awa na journalisme otikala yi kozwa ntango te oyekola yango mpe otanga yango oza kosalela na mayele oyo ezoyela lelo lati bere mpona osignifie oyo olingi kosignifie eza non prévu na journalisme na yo otanga to mayele no ezosala hors journalisme otanga donc yango ezobaki na bamboka mosusu wana bacapacité totika kokopie mindele parce que omoni eloko ezosala biso mpasi le mosusu bakolobi ndenge nini mpo mokusu leta alobi boye leta nakosaka leta parce que okoki kokoma ndakisa président te soki nzambe akoni yo te mpe na profite na esika wana
On a koyebi ça, ba dirigeant congolais, pe ba congolais, israélien wana, ya chaîne wana ya I24, on a fini ki mokonzi ya mboka na biso. Biso to kosenga Congo, il faut poursuivre mutu wana. Ako présenter l'excuse te. Ya koloba ya komona ko na teza ko pandisa wa komona maina ko lengana. Soki Macron asali eloko ya bo ya Macron. Akende ko finga ya finga président na biso. Escroc, est-ce que vous avez dit que na matali mibeko lokola azali président à moins que na mboko tozala ba juriste te asali dénonciation calomnieuse parce que yena président na biso batikala kozala nulle part oya monaki président na biso soit escrocaki ye akwa ko prouver ngo que président na biso escrocaki ye dénonciation calomnieuse oya asali outrage na chef de l'État. C'est là. Asali injure publique. Bato bazali na kati ya mboka bango mokono po ezapi ba dossier blo to kofungola bato bazali pe na mboka na biso kutu bango ba kofinga na kuasa mokonzi ya mboka lelo o kutu to kolandela bango tumeto kolanda lobo mutwa libanda ebi pona nini alobina na mutalibanda tukufungula dossier sena awa tukufungula dossier ezali ebele penza fu dossier ezebele moni bato wana bango nde batindaka nanu baza na mboka po bafingaka bakonzi parce que baza batia babiloko na bango awa boyokaka ba droit de l'homme wana eza droit de l'impérialisme lelo na kopesa ndakisa kuluna di kuluna babomi 1000 personnes droit de l'impérialisme wana bozobenga droit de l'homme bakosala eloko te mais soki policier donc tozwi lisusu kaka bango bakolona wana babomi 1000 personnes droit de l'homme akoya te kaka bango bakolona babomi 10 policiers to 20 policiers droit de l'homme ekoya te mais droit de l'homme wana soi-disant droit de l'impérialisme wana bozomona soki policier abomi kuluna nde bango baye elingi koloba nini donc droit de l'impérialisme ezali protection mpona baorgane mpona koprotege bato oyo bango baza koincite bango ya kofinga ya kosala mabe na bamboka na biso lelo soki balobi bakanga bato oyo yafingi mokonzi ya mboka awa droit de l'homme wana ekoya mpona kointervenir awana lingati ke mponanga tobandela nano biso nano badirigant na biso bafunda motu wana e bakongolais bafungola misu ete bokonzi ezalaka toujours sacré soki opesi nzela na bavoisin bafinga tata na yo yebaka yo nde ozosamba parce que tata na yo azokomelo oyoka yo namoni makambo mende ekofungwama ebele mpe tomonaka mpe yo mpe uta mikolo moleki esika wapi ntango le sénateur abi Joseph Kabila ye mpenza azalaki na bokonzi tomonaki esika wapi mpenza ye ozalaki kokumisa me ntango mpe tokomi siko na régime mosusu tomoni mpe mpusu misusu tokososola mpenza malamu te nakoti awa nakomona na bamio namoni esika wapi tomoni fumu kimbango esika ye azali ye alobaki apesaki biso lisakoli moko ete ekozala président minei oyo akoya mpenza kobongisa mboka oyo siko nakotuna yango bayi mboka bakolanda po eza minei ezali moto alekaki Joseph Kabila to ezali Félix Tshisekedi matonda mingi président ya mine ezali président c'est une prophétie ezali président Kabila po koti wana na esika okoti awawa kokumba makanisi na yo te ete lobi ozalaki na ngambo ya président Kabila lelo okomi na ngambo ya président Tshisekedi te président Tshisekedi aza président ya Congo lokola président Kabila azalaki président ya Congo oyo nyonso akokoma président ya Congo azomérite respect azomérite appui oyo yo mboka ekoki kokumbela ye mpo mboka ezwa développe mais prophétie ya 4e président ezalaki na ntango ya président Kabila ye nde 4e président oyo prophétie ingeta otuni motuna malamu mayemanso baloba na 4e président ekokisamaki
totanga yango nazoya balobaki akozala mutakine mwana moke na ntango na ye akozwa misolo ebele mpona kotonga mboka na ntango na ye moto na moto akoyeba baorigine na ye e 4e président azobalana na prophétie ya mbanza sanda oyo eza kolingisa ete na ntango na ye ekozala ntango motangisi akozala mpo pamba te 4e président eleko na ye ezali eleko ya kobongisa boyei ya continent ekokongwana te kasi na batango wana tobandaki koyebisa bino ete bosala ngele na mayema azoleka mpo bazodistraire bino balingi ntango eleka bongo nsima na yango boya koregrete soki toyebaki président Kabila babundisa ye makasi parce que bayebaki bien mindele bayebaki bien ye nde 4e président yepa yape na makambo mpe mingi mpo alakalaka bato akokisa pe te yesu kuta alakaki bino ke akozonga ye nano akomi yela bakomi kufela te ayebisaki bapotre bongo bapotre bakufa ye pa ye na ye ekomama wapi ekomama kotanga bible malamu te tanga mokanda ya Matthieu na ngambo ya suka ngoyoka promesse nini apesa le royaume de cieux sur la terre est mokolo depuis la 30 akende ti lelo tanga combien de générations mais yo moko vanda nozala ndiki awana ya kokende no alors que l'apôtre bakenda te yo siko ke musala nini basala ngeli réponse bazopema bazana esika bopema oyebisinga eza na continent nini esika ngo bapembela alors que mokolo ye moko akufaka mpe kolibere bacaptif na monde spirituel bongo sikoyo oyo bazokufa sikoyo lelo bakenda lie de repos bazozela nini mokolo yakoya soki otambusamaki malamu to okenda lie de tourment soki otambusamaki malamu okenda lie de repos ozela jugement ya suka o biso banso tokozela kino lelo yo nanga mpe tokozela jugement nani akosambisa ye moko akosambisa bato aotelema na continent nini mpo bato bakende osambe epai na ye greffier ekozala nani mokolo ya kosambisa bato ministère public ekozala nani mokolo ya kosambisa bato wana ipe makambo ya molimo wana ipe makambo ya molimo me makambo ya molimo makambo ya mosuni bokopiaka makambo ya molimo roi na mokili ya se azokopie parce que nzambe ye moko nde roi bongo bolobaka bangelo bayembaka na likolo nde bapesa bino miziki bobetaka na se bozokopie sikoyo bovandi soki osali mabe okende ale détournement na bapaster bato nyonso basalaka mabe na mokili oyo ebi moto azangi lisumu aza te ndo bango nyonso bakende ale détournement alors soki bozozela mpo bato nyonso bakoseka soi-disa yelaka ntina mayele na yo na age oza nango sikoyo moto akufaki na mai bambisi bale nzoto wana apres bato bale mbisi wana sikoyo ye ntango bakoseka nzoto akozula wana bo bakufi na batongo bakorekipere banzoto na bango me bo bambisi bale nzoto nayebi ke nzoto ekolaka molimo nde ezalaka po ezalaka nango kosa nzoto ekolaka nango esilaka na se ya mabele seke bo bakosekwa na molimo bongo alors molimo ekufaka te ekufaka te soko molimo ekufaka te ekosekwa ndenge moni ya mosusu emitie confusion lisusu ososoli sikoyo ke piste wana omemi okokokanga kokotana badetail pamba te ezali mpenza mama likambo na biso te ya mokolo ya lelo tosidisala biso pamba tosolola tozaka na eteni wana parce que sujet tobandaki wana tokomaki na esika po tolimbolela te makambo ezoleka na poto ya corona awawa bazosala mbeba oyo basalaki na 2007 ezalaki mindele na programme ndenge mokili ezotambola bayebi ke sikoyo fo tokende kosenga bolimbisi epa bayindo mpe tofuta bango misolo todedomage bango me sikoyo batali balobi dédommagement wana ezoriske Europe ekoma na mobimba nango colonie ya Afrique donc oyoka basala bango saisi donc Europe ekomi saisi mpe bapesi yango na Afrique
nde bato wana babongisi basali mascarade moko bazwi bacatholique ya Belgique, bazwi ya Pays-Bas, bazwi ya Allemagne, basangisi bongo baya kosenga soi-disant pardon. Mais likambo kokamwa kuna na centenaire esika bayaki kosengela pardon, bango mindele bafukami mpo babanda kolela mabe basala biso. Siko biso bato basala mabe bayindo nde bazoboma nzoto na kolela. Soko tu film wana otali archive wana kopesa na pasi muntu asali mabe aye kosenga pardon olotuna ye mabe nini osalinga mpe odedomagenga yo bandi nokolela mpo olakisa ye motema malamu bamoni nino bazoka dedommagement erate alors que bato wana bayelaki bino soi-disant bango mo balobi ke soi-disant chrétien lelo yoko ozalaki na 2007 mais otingami kaka na soi-disant chrétien te wana. Au nom de la soi-disant chrétienté, to katela bino maboko, to exploiter bino, to libérer bino, to commisser bino ndenge bozali. Donc moto mwindo na kikopi wana bazomona ke Afrique eza colonie ya bandela. Nde ezosala lelo ke ntango mundela alobi confinement epai na ye bino mpe abo confine. Toboyi eloko nini tosengeli kosala toluka nano solution ya ntango ezoya. Mais songa nzela lokola lobi na 2017 elongona bango bakendele bakobeta ntango mindele baza kobetama botuna soni esonga nzela siko lokola bango babandi kobetama tosala nini tolobaki mibeko leta azwi eza malamu ntango bazwi yango na physique il faut bayekola yango na spirituel elingi koloba nini omoni il n'y a pas d'effet sans cause nini mokili ya molimo andimeli eloko wana esalema na Afrique mokusu ntango yo koloba mpenza bongo namonaki pete esika ntango mokambi ya mboka ntango ye mpenza asangisaki bato bazali mpenza bato ya molimo mpona kobondela stade de martyr kotika mboka oyo maboko ya nzambe namonaki bino te bato ya molimo mpona koya kotia maboko kopesa ta mpe makanisi ozongaki nsima personnellement mais ntango yo kopesa baide ntango mabe yango ese ekoti nde ntango yo kopesa baide oyo matonde mingi lokola baye kopesa makanisi na ngai wana bomoni ete ebongaki na mboka tozwa nano précaution lokola bango bazobetama kuna biso awa befe cause spirituelle molimo mpo nini alingi bakanga baklasse bakanga baeglise bakanga banini babar elingi koloba distraction eleki mingi na jeunesse baklasse oyo bazotanga ezobimisela biso élite intellectuelle souhaité te ezobimisa biso basubordonné baauxiliaire ya kosunga Europe. Alors ntango bakonzi ya mboka bazwi mibeko wana ebongi bilenge nyonso bakendeke kelasi batinda bango na misala bilanga kobokola bauniversitaire bakende kosala baétude ya solo eno ya klase ya kovanda boye te ya koyekola ndenge nini basalaka tonga ndenge nini basalaka buton ndenge nini basalaka eloko boye ndenge nini basalaka mituka ndenge nini wana nde tokoti na ngonga na ntango ya mosala bao basambelaka wana lokola bapekisi bango losambo mikolo eza te bavanda babanda koluka no botindelanga bongo na telefone te baso na mosala barekangami jeunesse distraction ekufi ali bino nyonso na mosala bahotel ekangama nyonso wana esunga jeunesse tokoma na jeunesse moko travailleuse e jeunesse moko oyoyo ya vagabondage. Alors ntango oyekoya na esika te babengisaki bato na stade de martyr what me nalobi malamu biso tolobaki so bapesi kaka mboka na Yesu so kosali kaka losambo ya mboka bopesi na Yesu botala mikolo elandaka bokomona pasi ekoya makasi ebongaki bazala reconnaissant na mfumuki bango bapesa mboka na maboko ya tata keli likolo na se oyo abengamaka mpungu tulendo mungu akongo nzakomba maweja nangila mvidi mukulu bankamba soki topesi mboka na biso epai na ye nimona na Yesu nini yoko limbi yoko nzima tata yoko boya mwana bo mama na ye Yesu na osoki tata azali mwana azali mama susu faza mama Marie
tokeko mitune ezali ya ngai ekasi tozosolola mitune ya ngai wana ndenge batangiselaki bino kuna me awa tozodialoge mpo toningi topesa information alors soki tata nzambe mwana yesu mama Marie donc Marie aza mwasi ya nzambe aza mpe mwasi ya Joseph donc Marie Poliane onye makambo molimo hein makambo molimo ezalaki ya lengi na lolenge ya molimo pamba te Marie azalaki nano azalaki vierge mwana mwasi nyonso yamba mbala azalaka vierge yamba yeba mibali kutu azalaka vierge nayebi te soki eza na mwana mwasi oyo nano ayebi mibali te naza de vierge même soki okanga bato oyo mpenza bato ya mayele bakoloba ete moto ye abotama na 23 chromosome esika bato ya mayele emekela meme bango temo ya lelo aza te bazofabrike wana mais soki olobi 23 chromosome wana ngai na koyanola oboyeke mpo obotama mwana mobali chromosome Y ezalaka te pa tata X c'est dédoublé pour ce que ezalaka pas maman mais Y ezalaka na tata donc soki yesu azali mwana ya molimo mosantu fa botama mwasi scientifiquement parlant kende kotuna bango oyo batangisaki o 23 chromosome soki abotama mobali c'est qu'il faut tata aza alors soki eza Joseph te po ezala Gabriel oyo azali kosolola na mama po Gabriel aza angelu me ya mobali oui. Alors, piste wana soki bokei yango na biro ya l'état civil bakotuna Marie mwana oyo Yesu tatane nani alobi nzambe bongo mwana oyo bana mosusu Yuda na Joseph alobi ke bana oyo bana ya Joseph alors nzambe na Joseph bazala mbala sikoyo nayebi te na yo moko nzambe oyo ndimela soki akoko ndima aya kozala mbala ya Joseph pour la Marie nayebi alors que mutu nyonso na mokili azali mwana ya nzambe par esprit na molimo me na mosuni nde tozali bana ya baparent alors ntango nazobake bapesa mokili epai ya nzambe nzambe wana aza na bana ya ebele parce que bato baza banani bato bazali milimo oyo nzambe aboti na mokili ya molimo mpe baye kobotama balati nzoto ya mosuni nde wana baya kobotama alors baparent bazali kaka koservir biso mpo tozwa banzoto oyo tokoya kolata donc nzoto ya mosuni basali yango et se reproduire peut permettre esprit eya kokota c'est pourquoi na mosuni ozali mwana ya tata na mama mais na molimo ozali mwana ya nzambe c'est pourquoi na première na dernière décision ya bomoi na yo eza na baparent na yo te kasi ezali epai ya nzambe tata na yo kolo molimo ata avion euti na distance nini ekwei na nsima soki tata wana alobi ke molimo na yo ekobima na nzoto wana te okoyoka kaka 200 morts survivants eza yo parce que tata na yo wana aprotection il faut baexplike bino bamécanisme wana nyonso c'est pourquoi il faut se confier na monde spirituel na biso oyo milimo na biso eyoka pasi mpo na indépendance na biso ntango okomi président de la république il faut oconfie mboka na milimo wana oyo ya 4 janvier omoni il faut confier mboka epai na bango parce que makila na bango nde sopa na vie et non 30 jours voilà umukusu nzambe ya bamwindo inani batonda mingi to banzambe baza ebele nzambe ya biso bayemba mwamba oyo na minoko na biso tobana banga pungu ndando mawesaka wanzakomba mwamba nde azokamba biso likolo na bango nde wana lekokisa nsima nango bamindele baza na yawe arabe baza na ala na asiatique baza na iswara bato na bato bana nzambe na bango nzambe na biso awa oyo otangi kombona ye ase akufa taika na bongo eske nzambe akokokufa ndenge azobeta mindele kobenga ye wana akufa ewanale sikoyo komingonga na ye oloba ye tout puissant otangi susu mosusu to ekasi donc elingi koloba boye tozali na oyo aza ebandeli ya nyonso apres toye na banzambe secondaire omoni soki otangaka bible malamu na mokanda ya exode
chapitre 3 okomona ke oyo amonanaki na Moïse ezali ange ya Nzambe oyo alobaki na Moïse ke nazali Nzambe ya bakoko na bino Abraham, Isaki mpe Jacob mpe nayoki kolela ya bana na nga. Ntango azolobaki ayoki kolela ya bana na ye baisraélite na Egypte sino baegyptien baza bana na ye asali pas de chose olingi koloba kaboli parceke eza bo yango wana Yesu bato bayaka na bisolo ne awa eza mindele me Nzambe na mindele te bato bayaka na kombo ya Nzambe tokoya kolakisa biso ke Nzambe azalaka yango na eteni wana tolingaka tosembolisa bato boye soki biso na bamindele tozalaki kaka mpe Nzambe moko tozalaki mpe makila kaka moko ndenge boye me siko korona na poto ebandi kobeta ndenge ezalaka na Egypte ntango baegyptien bazalaki kosibir les 10 plaies baegyptien bazokufa baegyptien bazonyokoma baisraélite bazalaki protégé parce que nini na ntango wana Egypte nde ezodomine eza koesclavagize baisraélite lelo na même période concordante tokomi na eloko yango wana ete sikoyo mindele baza koesclavagize bayini ntango kuna ekomaki ngonga ya libération ya bana Israël esengeli Egypte ebetama lelo mpe na ntango tokomi libération ya bayindo esengeli baeuropéen babetama nde wana sikoyo korona ebeti bango Nzambe na biso sikoyo ekomi tour na ye sikoyo nde akomi kolakisa nguya na ye po eza tour na ye tour wana ezalaki ya Yawe baisraélite bakumisaki Nzambe na bango azalaki le tout puissant biso mpe lelo ekomi tour ya Nzambe na biso le tout puissant yango wana ozomona aza kopelisa bamoto na Europe ezanga essence moto asoki ezanga limeti moto apelisi zamba ezwi moto biso awa toyebaka esobe nde epelaka me bango kuna zamba ya banzete bongo mopepe toloba te bainondation toloba te kozika ya nani ya maire de Paris nyonso wana ezolakisa Nzambe na biso sikosi ekomaki tour na ye soki tose confie na ye tokomona makambo minene yango wana eza profit ya kosolola na badirigant na biso botala mokili ndenge ekabwani baasiatique donc tozwi Japon tozwi Corée bebe Corée tozwi Chine tozwi bamboka nyonso eza na babiteni wana baza babudiste aucun président to dirigeant chrétien to musulman bien islamiste pour ne pas de même pas barabe barabe baza bachrétien te baza mpe babudiste te baza bamusulman alors baeuropéen bango nde baza badirigeant chrétien sikoyo ndenge nini na Afrique tozanga badirigeant kinaniste tozanga badirigeant futuka tozala na badirigeant soit na islam soit na christianisme na langi ya tokomona yo politiaka no mpe libaya te ebale namoni ata mokolo moko te esika bikumukusu mpe alobi te nga mpe naye ata kopose nazalaka député tomoni yango te yo moko okozonga na yo nsima mama nayebi te mokonzi oyo amataka likolo ya ngomba mpo asambela bapeshere na ebale bazwa mbisi bayebaki zamba baboma nyama bamati nzete ya mbila bazwa mbila mpo bapesa mafuta na mboka baye mpe bakokota zamba mpona kozwa banzete mpona kopesa bato bamino bato wana mpe babika baye mpe bakoyeba kosalela bisalelo bato baza na yango mposa bazwa mayele epai ya Nzambe motu wana sikoyo alongwa likolo ya ngomba wana oyo akosambela mpo mokonzi ya mboka mayele elata ye lisusu po akamba mboka sikoyo alongwe wana ye mboka akende ebale akende kopeshe lisusu mbisi alors ke ye losambo ezalaki baye bakendeke losambo ezalaki baye basalaka mosala sikoyo otika esika wana
yo kita na se yo moko bandosala moto siko kuno remplacer na to yebaka papa buluka nete akoma président ya France po ye azoyamba oyo ezowuta na molimo na bango po apesa Europe eza lolenge wana biso tokozala mokobi ya mosala mfumu kimbangu po toyamba oyo atata moto topesana badirigeant politique po baencadre badirigeant scientifique biso tona aile spirituelle tona eni na biso ya molimo nanu batya mpe kimia te epuis bango bazali bana ya classe ya mindele nanu bakomi na niveau spirituel wana te bamusubu oyebi te ke libonga oyo bakomelaka même pas comme cardinal même pas comme évêque pas comme pasteur pas comme diacre kasi aza na papier te tuna yo komona aza na papier akoyebi biso te nasala théologie nasala boye nonga na biso sikoyo nasala basala bokwa koma wana sikoyo théologie oyo cardinal ya mondele akotanga eza différent na cardinal na biso parce que cardinal na biso akoservir Vatican omoni e cardinal ya mondele soit aservir susu Vatican sikoyo Afrique nani akoservir monika Afrique ntango wana ezangi ba parce que baprotestant misu na bango eza na Grande-Bretagne na Amérique bacatholique misu na Rome omoni yango alors biso bangunza baza spirituel papier te inspiration eza différent école oyo eformaka basavant ezalaka te école eformaka baprésident ezalaka te école eformaka baroi ezalaka te mais basavant nde bakelaka baécole mpo bato baya kotanga donc soki lelo tolingi tosala afrique ya lobi il faut tobimisa baarchitecte oyo basilisi te na école ya mondele mais baarchitecte inspiré tobimisa donc basavant na biso na badomaine nyonso tobimisa baprésident oyo bozoconsidere bango na badon inné tobimisa baministre na badon inné azoyebaka ntango nazokoma na gouvernement nazwi te mosala lokola moto azwi na ntina ya titre oyo azwaki mais akomi mokambi mpona pasi ya peuple alors yango ekolingisa ministère na biso ya santé ndakisa mais sika ministre amona te parce que nazali docteur na telle science yango nakomi ministre te akomona ete parce que na mboka na ngai bato bazobela mpe bazokufa ebele yango wana baponi ngai lelo naya kosokipe na santé ya bato ntango akokoma akokela statistique bureau ya statistique mpona esala statistique mpona koyeba état de santé ya bato alors bakokuta nini to ya maladi eza likolo to ya liwa mpe eza mpe likolo soko baluka bacause cause na yango eza nini accident eza ebele bamaladi eza ebele nini ezokose bamaladi wana biloko bazolia eza perime ezouta na poto baproduit mosusu pharmaceutique eza mpe expiré donc biloko ebele nyonso ata bakosala bastatistique wana nyonso bake komona na bakuluna na kati oyo bazomela babangi bazokenda koboma bato nyonso bakobima kaka na kati ya statistique ya ministère ya santé alors ntango wana bakokutaki na salite etondi na kati ya mboka balobi ya bon donc ministère mpe ya environnement ezosala mosala nango te parce que salite etondi na mboka ministère OCCP azosala mosala ne malamu te parce que biloko mabe ezokota na mboka voilà sikoyo komona baservice nyonso ebandi kosala alors mokonzi ya mboka parce que yakoki koma ministre te mokonzi ya mboka akoki kokoma député te mokonzi ya mboka akoki kokende kosala na esika bourgmestre te parce que azali représenté na basecteur nyonso wana alors moto na ntango wana ekoyebana ete tel domaine ezosala malamu te il faut soit bachanger motu soit bachanger système
matondo mingi kusu na bandi ete mai ya koloba penza yebele mais tant que tozali ko soit tango ezali makambo de bongande ko konte na bandi ete balasima ko yeli soko na ko beta lisusu makambo zo ezali penza mingi ya koloba na makambo etali mboka na biso to penza na suka awa ezala ka isika to zonga eteni na biso ya suka on eteni wa ba to benga kango solo to lokuta ezali sika to ko tunuka kami mituna mine yo ko répondre solo to lokuta soki ko monique question wana esali yo pas soki ko lobana ko répondre te ko sala ko ba député na parlement ba sala ko le kan bango ba sala là za député te penser ande bango ba sala alors les attaques moko qui sont pour qui sta ko qui non les attaques milieu mo bitenga na ko répondre na ngate na mutuna ko ozali na bato naza na droit na ngai ya ko répondre toto yo tuna na yo. Voilà, tout est sur la carte, il y a enveloppe ou le cigarette de Corona. Banzete, yo moko kufungula. Mais na mwana loko mabeti tamu sio kubanga. Yo kufungula. Te, obangi sangai te. Pona obangi loko te. Quand on bosse à l'exercice wana. Déjà l'exercice na bino bossa la naka. Odini sikwana déranger mission na bino te. Soki po boy kufungula pa bate, eza mabete soko boy kufungula ngamo na kufungula. Bali bato mingi pe bakubanga pamba to eza ite. Ngai question ya kubanga te parce que eza la action na sana. Eza likambo ya kubanga te ba terme wana bono la kango. Parce que l'enveloppe na yo ko chani ni diwa. Nenga na mutala na tomo. Mutaba wapi? Kubanga liwa. Na mutala na tomo. Na sina kufa bana kufa. Sio nini niyo yana pape na yondo pape. Ba msozo ba. Kana miso na mokondi. Kwa hiyo kisaidi kwa msozo ba. Wala kama msozo na baninga. Matondo fungu na banze tena ko fungula. Esika to bisika ka papier. O ezali penza na mituna mingi. Mutuna ya liboso fumukusu. Lutte ya fumukusu eza basée sur la présidence solo de Écoutez, la banque aussi, parce que pour nous pousser à cause de la président de la République. Motuna yami balé. Joseph Kabila Kabange a danger pour la RDC. Solo de Lokuta parce que. Awa ba c'est justificatif pour nous aussi. Wana yo. Oye pas nanga, il faut na libonner la yo. Kaza danger parce que Azalaki président a battu Congo Oyoyo et mindele bayinaki ye kwa dukaki bolamu ya Congo. Kono bakaka non, il faut expliquer encore pour nani parce que Azalaki président. Azalaki Oyo Azalaki prévu pour makambo tambola malamu na kati mbongo. Ya mwana seul bolobi Azali danger na ko regretter. Moni Azali pour la bolamu ya Motuna ya misato fumukusu azana misolo ebele solo to kuta. Atuka masolo na yoka kamona batebele. Kolandela bomengo mboka na biso ezana yango. Soki pona bomengo mboka na biso ezana yango. Namoni pete ndenge ni fumukusu azana. Bon. Kasi le papier au mindele bayaki na ngo bazana ngo kuna bazokanga na mutino no. Tozo bimalobi babayo. Nako solo kana te solo to lokuta. Sina biso te tango tuni eza solo to lokuta. Yo le besa na mbongo bele. Ezawa. Te lokuta, besa na mbongo bele mais tango na lokuta eza na mbongo bele, panga ne besa mbongo mibale. Mbongo moko eza bomengo mboka na neza na ngo. Na kote wana en tout cas toza na mbongo mais soki mbongo oyo mundele wana oyo akangi kuna toza mbongo te parce que awa kutuna bato mosusu bino bomonaka te moto aza na mbongo nzoka azali na mbongo omoni basi na tuni mpo nini otuni motuna wana mpo bato balobaka tata wana aza na mbongo wi mbongo balobela ngai eza mbongo oyo tata mokili atina tata mokili ya solo to lokuta mwana mboka Vital Kamerhe lolenge kani azali penza longambo ya banzuzi ye penza sina ko liba
bosolo to asina kokwa bosolo ya mboka matondo mingi wana eza likambo ya bato oyo bafundaki ye na makambo wana bango bato bayebi ayibaki to ayibaki te yo koyena motuna ne bamokozi natambolaka ta na bango te nasololaka ta na bango te siko ndenge nini yo tunanga motuna ya bongo mpo nga nazala faux témoin naboyi kozala faux témoin etali kaka bango moko bakolo makambo yango voilà ezalaki mpenza mituna mini oyo totunaka tobanzi ete fumukusu ye mpenza na bwanya ya sili na koyandola na mituna oyo tokomi mpenza na suka ya émission oyo fumukusu tosimba nini matondo mingi tosimba mpenza ete biso bayindo ntango na biso esi ekoki mindele bazobetama biso tomilengele mpo na lobi na biso yango wana tomipesa mingi mpo tokomi na ntango ya mosala eza manaka towutaki kosonga na makambo ya religion toye makambo ya politike siko tokomi na ngambo ya misala nasengi na badirigant na biso lelo ancien président na nouveau président esika moko gouvernement badéputé basénateur esika moko domaine scientifique esika moko totala siko epai towuti esika tokomi na epai tozali mokili biso tobimisa manaka ke pouvoir ya mokili eza kolongwa na occident ezokende na orient alors Afrique a se préparé parce que bano bazobotama lelo na Afrique bazali plus scientifique neleko do baza bano baza basurdoué na mayele alors il faut protéger bana wana tolesa bango biloko eza naturel tosala maso bana na batanga nature malamu bacomprendre makambo nyonso malamu parce que mokili mobimba ezovutuka consomo bio elingi koloba tozonga na naturel mode artificiel ezokende na kolimo to se préparer en conséquence bandeko balandi biso na bisika nyonso bozwami tosengi na bino bozali génération ya changement bakosa bino te na bapaya botika kokonte na occident mais bokonte na bacapacité ine o bobotami nango totya yango na fonction totya yango na misala e tokomona nini tozali capable ya kosala na mokili na biso totondi yo botondi mingi lolenge mpenza osepelaki koyamba biso na kanda oyo antuka na banzi ete ntango nyonso mpenza mai ya ezali tokozanga te na ekipe nanga ya kozongela po sino totondi yo botondi matondo mingi tosepeli mpena makasi eza na bamafuta mosusu basalaka yango na bangulu fo bokebelaka mingi biloko oyo eza bamafuta eutaka na mikili ya potoebosalela mingi mpe bamafuta naturel surtout oyo euti na mafuta mbila ekozala mpenza na liloba wana nde tokotia mpenza mokolo to na numero na biso ya lelo na banzi ete masolo mpenza eyi ebele me mpona lelo tosuki awa tokozonga na mikolo oyo ezali koya mpona kopikola lisusu na bosolo mayimaso na tali moko na biso kotikala malamu tika ete kimia ezala mpenza mpona botama bino